Merci, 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 peuple congolais, ici quand surtout Bozoami. Merci, naba diaspora nyonso, merci, naba combattant, merci, naba résistant nyonso. Et zanga maman mungala na eli susu. Toye, pona kaka makambo ezo le kalamboka na biso, soki tolobite nana kolobe la biso. Yango na eli susu, yango na pesibino mbote, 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 bisika Bozoami, l'air est grave. L'air est grave. Bande konangai. Toko kende na courbir ya souka. Toloba ki tozo simba destin ya Congo na maboko. Azar ezate. Yango na ye lelo. Pona ko motive. Pona ka ko loba. Peuple congolais bisika surtout Bozoami soki. Soki bozwi video oyo ndenge bo mesana ko partager yango ndenge bo mesana ko tinda partout bo s'abonner yango na eko pesa bino ka mbote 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 ba mama ba papa mokili mobimba ba oyo ba bengi ngai na yo ki conseil na bino bolobi na ngana kota na ba distraction te na yo ki Bolobi na ngai na swa na te na bunda te po na zo bundela Congo na ngai na vérité na yo kibino Biso to ko bundela Congo me batu mususu bazo ba ko bundela individu Biso to zo bundela Congo Soi baboto li biso mabele na biso to ko kende wapi Toza okipe yako sakana te, peuple congolais. Toko yana ba distraction te. Oba tumusu ba lingba mema biso na ba polemique. Waneza ba polemique. Na kolanda te na yoki ba conseil na bino bo pesinga bo benginga bo supplier ngai. Na yoki na sengi bino merci. Peuple congolais bisika nyoso bozoami. Bana ya Kinshasa botelema bisika nyoso tu bozali lendi bino nde bokende bokanga ba jiji wana nyoso bokanga ba soda bokende na bango elongo ba soda ba futa kabino te bozo mwana pasi ya pamba Bafuta kabino te eloko moko te bo bundela mabele na bino bo banga mutu te mutakosala bino eloko azate Ya nzambe ekotika laka ya nzambe bo mata bo kita bo salo bo koiko sala bo finga bo sala nyoso ya nzambe ezakaka ya nzambe Eza pamba te peuple congolais Bomoni tinda eto komi boye. Makambeza ya minene. Tozwi banini na source. Makambeza na source. Kabila tomboki andenga kosaka na te. Programme na bango basala ki. Le même jour oyo. Fayulu akitaki. Soki vita imana ebetaki. Eliezer Tambwe Mwamba asala ki marche na ye pona ko soutenir Chilombo. Pon basala nini? Martin Fayulu azwa échec. Pona programme na bango ezala ki bongo. Ebembe ya papa Lutumba ekita marche na bango basala ki ya ndeko Eliezer na match na bango babeti saki. Bolinga te, ya nzambe kotika la ya nzambe. Bandima ki te, bamona nanu, peple ya bongo te. Martin Fayulu akiti na 11h. 11h ko banda aéroport ya Njili ti na Saint-Thérèse, eza nango kutu mosika te. Mais Martin Fayulu akomi na 17h30.
Martin Fayou la pèse meeting bandeko on a sa koye sabino kona zui yango na source. To zui yango na source. Martin Fayou l'outang a pèse meeting. Tango a sa koloba Chilombo démissionné. Chilombo yo ki sibiso soni. Chilombo démissionné. Tango peuple a sa koloba pesa biso minduki. Pesa biso minduki. Fayou la ebisi bango bino moko boza ba minduki. Algérie babimaki na minduki te. Souda babimi na minduki te. Bino moko boza ba minduki. Bandeko o eleki mukolo ya kokita ya Fayulu. Baza ko banga na ndenge ya mukete. Kaka na dimanche wana na pokwa. Hippolyte Kaname abengi si ye Chilombo mbangu mbangu kuna na kingakati pa baliaka batu. Chilombo kei na kingakati bandeko bo yoka. Eza na source. Information en solo. Kanamba baniko tombo kela ye. Kanamba lobina yo moni place to komi. Yo lobaka nangai keyoza na peuple. Yo lobaki keyoza na peuple. Oza na base na yoza na peuple. Tokamati to che match. Na stade. Batu baboy kokende match. Eliezer Tambwe Mwamba asali marche pona ko soutenir yo balambi babiloko basombi ba masanga basali nyoso eloko te tala population oyo nga na moni oyo biso to moni population wana nzoka yo zalaka nayo na population to zalaka kaka na base donc yo zano kaka na base oya mukie. Oyo ki Fayulu ndenga lobi o demisione. Ngana bandako pesa yo ina yo na tata na yo. Bobandiko liya mbongo nanga depuis 2011. Bobandako liya mbongo nanga. Ngai na simbisa ki yo pouvoir nanga. Donc soki na tombe, toko tombe na yo. Soki yo mekiko kolongo la signature na soko meki kolongo la bakoro wana na koboma yo. Tango azolo bana ebo ye. Ba ministra msu bazalaki wana, batu bazalaki wana. Balobi Kanamba tombo kela ye. Aebisi abi soki yo meki na yo ki faula lobi ki yo demisione. Soki yo meki ko demisione. Eke nga na kwei. Na kombo mayo balobia yo aloba na yango boye polele. Ndenge zali wana, foko luka solution. Pona makambo oyo. Yango moni, mutu asali makambo wana nyoso toa ba konvokasyon wana, ezali Kanambe. Apesi Felixi. Eza na volonté ya Felixi, te Felixi ndenge za wana azaya kokufa. Ayebite soka kosuka ndenge nini. Bayebisi ye verite. Ke soki tokwai tokokwaya na yo. Bas tos nasimbi saki yo pouvoir nanga. Alobi na yebo yebo yoka. Alobi na lobaka na kokende na bale na mutu. Nga na kokufa na bale na mutu. Pena yebisaka bino. Na kopesa pouvoir oyo na n'importe qui te. Po papa na ngai akufa po na mboka oyo. Kanamba ebisi ye polele. Kanamba ebisi ye polele. Tata na nga kufa na kopesa pe na lobaki na kokende na bale na mutu. Na lingi na zwa solution emonana. Yango moni ba provoke makambu wana ya convocation. Kamere mutu asali yango. Kamere soliso bazui. Chilombo. Chilombo azana droit mokote. Chilombo alobaki état de droit. État de droit. Yango wana. Fayou la kokiko. Asala ki mitingi na ye.
bandima kiteke makambi tingi faula sali eko salela na ndenge wana epesi ndenge basana basaka ko banga ya eza na volonté ya chilombo te bandeko tozu eloko yo na source information yo donc bandima kite bache machi na bango échoué marche oyo Eliezer tambwe mwamba sala ki soke Eliezer nde kwe Eliezer asala ki échoué bandima kite yango wana ba ebisi chilombo woluka solution lokola kamere azala ka solution na bango kamere a, ba, yango ba jouer je wana yango wana na tango oyo bana kin bana mokili mobimba bana ya kin bikolo nyoso lendi tosila na batu wana lendi tosila na batu wana na place president Fayulu akende peuple ba mama bobima bola tamangwanda ndenge kaka tolobaki lendi eza la soulèvement populaire ba mama bobima ba mama pardon ba mama bobima oseya bimisa ba mama ba jeune bobima ba papa bobima bobima balingi ba kosa la Fayulu makambo ale ba taliba bazo sepela balobi bazo kanga Fayulu eh hey, en tout cas kindoki penza ezali ya solo bo kanga Fayulu yango toyeko tu na peuple congolais foto tu na bango bana kishasa fobo tu na ba juge wana moto oya boma Roxy Chimanga bokanga ye moto oya boma Teresa Kapangala bokanga ye moto oya boma Arma Tungulu bokanga ye moto oya boma Chebeya bakanga ye 95 cause comme force commune na Maluku basi bakanga batu wana génocide oye salemi na kat na este ba mama viole ba tuti bana na maboka ba bomi bato tilelo ba ko continue ko boma eske basi bakanga bato bazo boma bato na este chilombo na ningina tuna yo bato ba boma da kamwe na sapu oye ba boma bandeko na bino bakasaye bosi bokangi bango chilombo tolingi to tuna yo muto ya boma Roxy Chimanga azo tambola wana na kata Kishasa bosi bokanga ye oya boma Teresa Kapangala bokanga o bazo boma mikolo nyoso tulelo na este bok bakangi bango bomoni soni echeke chilombo mon echeke na yo monani bozangi argument ya kosala bozangi eza na tina te bazo seka monda te na ba mindala bazo seka tout le monde azo seka chilombo tolingi to tuna yo massacre eleki na Congo yo so kangi nani massacre eleki na Congo banda yo so komi president olobaki balongola ba sanction yo so kangi nani Fayulu abomi nani omoni motema na mabe na bino ebimi me boko suka bolinga te boko kweya yo chilombo yo bando so komi president oyo bando 4 mois yango yo gouvernement ozo bimisa te 4 mois. Soki to lobi, balingi to lobate, chilombo, bon mata, bon kita, bon sala, ndengeni, chilombo za presidente. Oza president republiki te, chilombo za gouverne te. Chilombo ye bisa biso, bo ye bisa bataliba, bo ye bisa biso. Na monda tie, banda chilombo, akomi president. Pays ni neza ko soutenir ye. Pays ni neza ko soutenir chilombo.
pays nini. Omane chèque na bino, bo koma luke la fayulu makambu, me bo koko kate. Batu bako kufa bibembe kolala, me yo chilombo, yo lobi yo proteja ka Kabila. Kabila partenaire na yo, yo proteja ka Kabila. Me yebaka, soki babomi bato chilombo, eko zala na mutu na yo. Eko zala na mutu a Kabila te. Eko zala na mutu na yo. Omani bo konjo kende kiko luka. Omoni bo konjo yo luki. Oyo keko luka ko. Eko suke la yo mabe. Ndeko na omoko wakacha. Na pesi ya ingeta plaza azali. Malgra zaka kakuna me. Wakacha ingeta. O krake wakacha. O krake obimisi verite. O lobi bo eshuwe. Inde pese panzani. Boza na senate. Boza ne loko moko te boko dirije mboka ngondenge nini. Wakacha ingeta. Okomi oko comprendre moi mouke me kaka loko la zan na makila. Oko protege ye kaka. Ozo benga ye kaka president Félix. Me ohebi ke na kati kuna. Azata ne loko te. Ti le lo. Gouvernement za ko bimate. Bosali tomona nanu te bate bande kona biso bazo yeba te risque oyo chilombo asali na Congo peuple congolais bo yeba moni na nini na bandalu wana na pepiniere wana epai ba kanamba to atonga ba residence wana ba rwande ba toni kuna ebele ba rwande ba toni yango moni ba chaka ba soda. Barwande soki ba ye, ba lo jaka bango kuna. Ba lo jaka ba rwande kuna peuple congolais. Yango nana ye kaka ko motive chilombo, azali su ne loko ko salate. Ba amerike bango ba simizela ba keye. E loko moko eza ko marchete. Ba taliba ba koma ka soki chilombo ke ko sumba. Wa mwani teke chilombo asumbi. Soki chilombo longo li chemise. Wa mwani teke chilombo longo li chemise. Donc bazana ba argumenté yango balingi ba luka makambo pa Martin Fayulu boza ko ye bango te tango bino bo benga ndeko na bino tango mobulu eko bima makambo nyoso te koleka na Congo eko zala na mutu na ye Kabila kolobanga na zalaka president te muta zalaki president ezali chilombo ngai te chilombo banda ko chikuna. Chilombo ko gouverner na nini? Chilombo ko gouverner na nini? Na sena nini? Na primature nini? Kalate baza ko destituer ye. Ba ko destituer ye Chilombo. Na article soki combien wana tango ba ko vanda gouvernement e bimi. Po gouvernement premier ministre ko uta na FCC. E ba li bala ngo ya FCC. Bo sala ki yango. Na cash. Donc avantage ezaka na FCC kaka. Cash ezaka na an avantage te. Avantage ezaka kaka na FCC. Oyebi soko zo solo la na mikolo mususu ezo leke la batu president nini yango aza élu. Azo gouverner te 4 mois yango yo gouvernement zo bima te pourquoi? Bino ne batu bozo linga bo tia chilombo na pasi. Ole bo pesa e konsey. O banga tako banga te. Yo mama wana oza mutu akala. Nazape mutu ya kala. Bino bo kende. Ndenge kana uti koyebisa bino. Mitindo uti nena kinga kati. Donki full wane leke li bango. Full leke li bango. Chilombo azane presidente. Chilombo aza presidente. Toma tato kita chilombo aza presidente. 4 mois yango sans gouvernement. Ako president denge ni. Ane loko ako salate. Baza ko dikte ye. Bako simbe loko a telekomande. Donke zabo ngo. Asali 3 mois. Alie deja 20 millions.
ayebisa biso ba koro ya sinya na kabila o batu bazolinga to ede ye ba ko ede mutu oy ba sova ka mutu alingi ba sove ye mutu alingi ba sove ete to sove ndenge nini bino bo kanisa ki eko leka bongo ndenge leka ki na Jean-Pierre Bemba ndenge leka ki ne tieni Tshisekedi na Fayulu eko leka bongo tango bomone zo leka bongo te yango ba koma lukele ba probleme yango na eko tuna yango to tuna bango toza ko tuna Chilombo batu ba kufa onyoso tu genocide za ko sale matilelo basi bakangi nani mutu oyo aboma Roxy Chimanga mwana telemi babete masasi batoso tu bazotal basi bakanga ye Hippolyte Kanambe aboma arma tungulu ye moko na maboko basi bakanga Hippolyte Kanambe Thérèse Kapangala baboma ye bakanga ye Eric Boloko loko baboma ye baboma mwana lusha kuna na Goma basi bakanga bango 12 millions de morts basi bakangi nani enquête nini oyo bango basi basali bango na tuna nanu Fayulu abomi nani bozangi argument bi ke ya soni makasi bo reverse pe na ndenga mukiete bo reverse penza Kanambe alobia pesa yo mbongo soko mbekia ko boma yo boyoki yango likambo ezali nde yango wana eza eloko mususu te eza jalousie elekeli bango elekeli bataliba nyonso fulu wana elekeli bango yango balingi bameka mena Fayulu toko bomana biso toko yako bundela Congo biso toko luka Congo yango na lingina tuna na kati ya lamuka Jean-Pierre Bemba Moïse Katumbi tokomi na point oyo bozolo banini po awa mutu na mutazo bunda komba na ye na ndenge na ye bato a sentiment bazali na batu oyo baza correct mutu neti nga na za mutu ya sentiment te na za mutu ya sentiment te yango na yeko tuna Jean-Pierre Bemba oza wapi Moïse Katumbi oza wapi Muzito oza wapi Matungulu oza wapi tokomi na sombele suka ya bisanga lendi eza ne fin de la filme bana kini bo bima bo banga loko te bo kende ti kuna soki na parke yango Bokende, zala ebele. Bokanga ba jijwana. Bosalo bokoki ko sala soulèvement populaire article 64. Toza lisusu na taya ko perdre te. Tokomi na suka. Ba Rwanda ba tondi na kati ya Kishasa wana na ndega ko sakana tena pepinyeru wana. Na bandako wana nyoso tu kabila tongi wana. Baza wana. Bokote la bango. Boka mata ba essence. Botia na kati ya milangi. Boka mata bila babotia. Oya komeka opupoli ye yango. Ya nzambe. Bolo baki Fayulu soka kiti. Ako sala mpiaka. Batu balinga ba machi. Bomoni yango. Ya nzambe, bo mata, bo kita, bo salo, bo kokiko sala. Verite za teti, bo zo koka verite te, verite, ezo pesa bino liboma. Verite zo pesa bino liboma. Yango toye kotuna. Genocide salami na Congo, bakangi nani?
Hippolyte Kanambe. Yo yaka na Congo. Oye na Congo. Bino ba Rwanda Hippolyte Kanambe. Ruberwa. Kamere. Bisengi mana. Bino nyoso tuba soki ba biziki mara soki ba nani. Bino boye na Congo. Boyeko saka na kaka n'esprit ya ba Congolais. Bo korompre mutu nyoso. Bo korompre ba juge. Bo korompre ba avocat. Bo korompre tout le monde. Me bobo sana yango teke. Nzambe ba korompaka yete. Bo kondi wana. Oyo bino bo pesa ki chilombo. Loba ezala ya chilombo. Bo kondi wana. Oyo yosi misi chilombo. Lokola yo lobike. Yo lobaka ko kende na bale na la tete. Yo lobaka ki okoko pesa mutu bo kondi te. Pouvoir te. Po tata na yo, tata oya monyato, oyo oya bota yo te. Oboma bana ya kabila nyoso. Hippolyte Kanambe. Olivier Lembe. Olivier Lembe. Yo kamata nationalité. O kamata pesa Hippolyte Kanambe. Po akoma Congolais. Olivier Lembe. Boye ba yango ke bo korompa batu nyoso. Mais Dieu n'a jamais été corrompu. Dieu n'a jamais été corrompu. Bo korompa batu nyoso. Mais nzambe ba korompa kayete. Yango bo kondi wana. Soki ya solo. Na miso ya nzambe. Soki eza ya chilombo. Ako sale la bo kondi na yeli kambute. Mais soki eza ya chilombo te. Eke, bolingi boluka mutu ya Martin Fayulu, bolali sayango, toza kaka awa. Chilombo, peuple azako lela. Felix Chilombo, bande konanga, bo panza video oyo. Chilombo, na misu ya nzambe, ozoli ya mbongo ya makila. Bomengo wana oyo komi nango, eza ya makila. Bomengo ya makila. Oyo zako lia. Ondimi na yo. O sakrifie peuple. Ondimi na yo. O teka mboka. Po yo su. O koma la bambongo. Po yo su abomengo. Po yo su mbaba imeble. Po odondwa. Me yebaka kenzamba za jiste. Tozo kende na suka chilombo bo kondi wane zala ya yo. Chilombo yeba kaba mama na kishasa bazo sufri. Batu bazo sufri. Ba mama bazo lala na se. Batu bazo liate. Dolare mati. Fufue mati. Biloko nyoso toe mati. Chilombo mokile zolela. Chilombo mokile zolela. Lia malamu. Donwa malamu. Bome la ba champagne. Ba taliba bome la ba champagne. Bo sepe la. Bo beta maboko. Me bo yeba yango ke. Mba mbongo boza kolia. Eza mbongo ya makila. Omoni. Pouvoir wana. Eza na ta moko ya mokuse. Pouvoir wana eza na ta ya mokuse. Pendeke boza li wana. Bo yebi yango bien. Bozo finga pamba ten. Parce que bo yebi ke boza na danger. Danger zali peuple a telemi. Peuple mutazala ka souverain. Bo moni o eleki na Algérie. Bo moni o eleki na Soudan. Yango e koleka na Congo. Bo luka ka ba place o boko kima. Olivier Lembe. Yo Kanambe. Kanambe. Yo ye na Congo. Kanambe ngonga na yo koki. Kanambe soki yo kufite. Kanambe. Lobaka kanzambe o ya bomo ya zate. Lokola yo tindi. Kamere. Na chilombo. Baporte. Fayulu. Oyo. Azana makila na maboko te. Fayulu abomi mutu te. Yo. Yo osali genocide na kati ya Congo. Bozako tambo la libre. Mutu akangibi no azate. Mutu akangibi no azate. Babo maro tsichimanga mutakanga bino azate.
Boza ko bomba batu. Muta ko kanga bino azate. Me bino bolo bibo kanga fayulu. Po fayulu apesi mitingi. Me boye bayango ki. Mokili mobima bazali okura. Yama kambunyoso. Peuple congolais tango fayulu azako revandike. Bokonzina ye. Balobi fayulu mote mama be. Balobi fayulu mote mama be. Tokomi na suka. Tolobi mingi. Toleli mingi. Pase le ki. Yango na eka kwa nkuraje. Bana ya kin. Bana ya kin. Bokende mukolo wana. Botala ba video oyo. Ndenge batumba bata IDPS. Botala ndenge Felix. Azako revandike bokondi ya tatana ye. Botala yango. Yango si kokan ya kabile uto sala pa. Oto za vozela depuis l'année passée. Tango ati nerebiso. Tango zo benga ye na kongo. Ndeko Kalev. Tango zo benga na kongo wana. Non. Toza ko reconnaître y a un problème de légitimité justement. Yango naza ko éviter ozo yo gango bien. Koloba président Kabila. Il a été peut-être président en 2006. De 2006 à 2011. Soki, comme tu participais à une élection, tu es dans la voie bangote. Mais en 2011, pour Nabiso Etienne Tshisekedi Mutua qui est élu. C'est lui le président élu de la République. On a fait engager par la Bino UDPS. Oui, on a été engagé, Bissot, mais tout ça, on l'a fait dans le vide. Parce que l'Église catholique, les alliés institutions, où ils ont le plus grand nombre d'observateurs, que quand même, il y a la commission observateur, il y a Mindele. Et l'Église catholique avait conclu à la même chose que nous. C'est Etienne Tshisekedi qui avait gagné. Démenti par qui? Jacques Njoli, membre oh MLC, vice-président assigné à l'époque. Est-ce que Yoki Lelo Makambo Jacques Njoli à l'Obac? Nga na yamba kiye à l'Obac est bien certifié à l'élection. Alobino Moussana n'a pas preuve. Bon, mais moi je vous dis aussi que ce que Loko Alobino a antenne, et ça y a un autre à l'Obac en privé. C'est quoi ça? Il y a Yo contre Yangaï? Bon, malheureusement, il y a privé. Et puis, dans ça. Anakini Bobi Malibanda! Président Fayulu a kokende kuna te bino nde batu bokokende. Bino bokende. Toko tika yango te. Bo matabo kita toko tika te. Na Algérie. Bo moni ndenge leki na Soudan ndenge leki. Biso pe toke na faza suka. Yango nankuraje mutu nyoso. Nankuraje mutu nyoso. Oya zo bunda na bo solo. Nankuraje ye. Yango tolingi to yeba. Jean-Pierre Bemba za wapi? Moïse Katumbi za wapi? Matungulu za wapi? Muzitu za wapi? Mwizi Anyamwisi za wapi? Po ezali kambala muka. To boy ben filtre na kati. Yango na sengi merci. Merci penda pona peuple congolais. Yango na yaki kaka pona ko motiver. Il kambo balingi ba lukela biso. Toyebi ke bazo banga ndenge bazawana. Bayebi ke Titanic ezo dinda kalate. Malembe malembe pole pole nzo mwendo. Pole pole. Merci, merci mingi, merci. Na tiki bino kakabota la video oyo. Merci. Toko ya na sima.